Congo France Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. Congo-France.com, site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Ok, merci très cher téléspectateur. Ande na ndenge koyebisa bino babi espace eza moko, espace eza moko, balobi espace grosse moulu de Congo France. Donc voilà, merci beaucoup à mon boss, monsieur Joshua Lifumba. Merci beaucoup aussi à notre manager, monsieur Junior Boukson Kasada. On est là, on est ensemble. Quand on est ensemble, vous restez, bozala toujours scotché, branché sur Congo France pour kozwa vraiment ba actualité na bino, ba information na bino na source, bozalaka jamais déçu. Merci beaucoup à Jordan. Merci beaucoup aussi à Jimmy Atue qui est encore et toujours. Merci beaucoup aussi à Diesel à London. Merci beaucoup. On est là, on est ensemble tous, c'est la la vacances. Merci beaucoup aussi à Maman Lolo Zamba, ma maman Loris et la Congolia. Merci beaucoup à maman Emilie Nzemba Balobi Motema ya bato ya tous pepele ya Metolo. Merci beaucoup à Jolie Moussei Basi ba Keseni Motema bato ya Alain Bina Dame na lobi kani nazo konde ko espace na bino, espace grosse mouli de Congo France. Espace grosse mouli de Congo France, quand tolobaka France eye na bandal, quand nde tobengaka bandal, c'est Paris. Donc cela veut dire que espace na bino eza kaka na bandal Chibango wana. So bokomi kaka na bandal Chibango wana na 8 décembre, so bokomi kaka sur 8 décembre, botuni kaka espace grosse mouli de Congo France. Merci encore à mon boss, monsieur Josué Denis Likumba, oyo vraiment nga na obenga oka mwana koko, babi koko ya José Denis Likumba, babi Congo France eboti mwana ti na makasi, toujours ya Jordan, na makasi toujours ya mona artiste devant la caméra, susu na bino toujours baimage na bino. Bino bato boza libanda, monde entier, bozwa temps vraiment ya kolanda sport na biso ya espace grosse moulu de Congo France. Congo France eboti mwana, donc cela veut dire mwana oyo Congo France eboti yango espace grosse moulu de Congo France. Naza mpe na baartiste na biso baza wana kaka ka nde to bato se soutenir. Grosse moulu, journaliste na bino bolela monde entier, baza wana, naza presse, naza na bato théâtre, baartiste musicien, bato tout. Grosse moulu, nazalaka moto ya moto, mais lelo vraiment baartiste comédien na biso baye vraiment koassiste ngai et puis na bord na ngai, ka nde tobengaka bord na ngai quoi, espace grosse moulu de Congo. Nayebi te bakoloba mpe mwa ba un mot, un mot kosala bato tout vraiment oyo bakolanda biso na Congo France, Congo Lipanda. Merci beaucoup à Jimmy Atueki encore et toujours, et puis na site na biso ya Tracy Mbelenga, babi monteur solo, akomonte vraiment bamontage nzambe na bango kiekiekiekie lol bazwi wapi. Merci beaucoup na Glodi Diasuka, la mignonne de la presse congolaise. Merci beaucoup. Nayebi te baartiste nyonso bakoloba mpe kaka mwa un mot kaka nde ezala po tomoni na biso na espace grosse molita, tolekaleka mopepe badiezola, tozozela bino bajimi Atieki encore et toujours. Donc monde entier oyo boyoya bavacance na Kini, espace eza kaka moko. Nayebi te artiste, mwa un mot non kaka na bato nyonso. Ouais, balobi deux fois te ka nde bomoni ntango biso bamisio tokiti jawa, c'est que eza place des artistes. Baartiste tose trouve na Bandal, grosse moli asali biso Congo France. Donc deux fois ti bayo déjà oloba komba balobi ya biezola wana bato biso ntango bokita Kini, biso oyo toza awa bokosana ti place ya ovanda kimia. Tolongwaka awa ba 3 heures, omoni mpena ovandi place moko boye, problème eya ti okotambola no jour mobimba oyo parke ka oyo ovandi no osali bilan ya journée biti na grosse moli na oza l'aise, bela biloko ya pio makasi nyonso kitoko. Donc plein des artistes, biso ti tokutana na baartiste comédien, bamusicien, tututu. Donc tosepe na espace moka nde ye moko oka nde bomona bato swag boye déjà baza des fois. Oyebi kaka mission, ntango aloba bato tu balela mission, ntango mission komo ya place moko esa eza place moko ya respect, eza place ete yo milango te te awa toyamba bato nyonso. Batangola denema tovanda, batangola bazalaki satisfait, bato bauti balondre bazozala, bato bate bayaki matanga papa, tovandai na bango mpo quelque part tokovanda. Donc grosse molimi defa te Congo France, espace moko kitoko, motu to auta par-ci par-là, esika na biso yango na kati ya banda. Miso na kati oyo pete babi non seulement terrasse po tofandi vandi libanda na terrasse, mais moi vedi na mwa kati toza mwa mini boîte restaurant mpe eza na kati. Donc bato to boya na bino, so boza besoin bolia o liboki o nini, espace ya na kati mo malili eka nde mona artiste alobaki. Omoi nde na mikili yaka mpena ezali baya poto matembele po ozwa metembele to bamama moliki awa na Kini. Matembele eza somme mpa na matembele pondu oyo aposolia babe yango to todame makoso na pomme de terre awa. Donc goma ekiti awa, pomme de terre goma fraîche eza awa, deux fois ti nyonso eza. Na kati wana na classe libanda bino bozomona Libanda biso couleur moko déjà. na couleur na biso nde epesi deux fois. Donc oyo eza libanda, na kati mwa boîte, eza mwa mini boîte, eza kuna mwa restaurant. Artiste nayebi te, mwa emono kaka na bato nyonso vraiment bazozata kolanda biso. Alors bocomprendre wana mpo naa na kirila mpo likoso na oto olia nayesi bino bana poto ya kosala te. Donc nulle part ailleurs omoni biso to toya soki 4 mois bien nde nsima babi Congo France. Donc France na kati ya Kini, toala na Bandal. Bandal, c'est Paris. Donc grosse moko babi place moko ya kimia, omela masanga pio, olia biloko tout olingi. Donc bana to baobara na poto, bato to baya vacation, boye place ya kose retrouver ezaka awa, place moko, espace na biso grosse moko. Donc mingi ya koloba eza te. Ba Cristal Blanche na Paris, soki oyeki place na komemolia likoso nga na lie, eza kaka makoso te, biloko eza ebele, biloko tout oyo, cuisine congolais, cuisine américain, cuisine français, nyonso ezali awa. Donc nulle part ailleurs tozali donc. Ouais, masara Jordan Kambala babi awa ezali biza match, eza mystique. Bato batenga bamuswamba awa te. Donc baleshek bozalaka bato ya molongo ya nsima, yango bazoyebisa bino kaka botikala baleshek, bokotikaka toujours baleshek awa. So oza mutu, faut telema tout droit. So otema nyonso tout droit, tema koleko motengama a wana foti na biso te. Grosse molino esalisali ya nyonso awa, mbisa mai poka tu o miami o liboke ya nini, liboke ya mbisi ya ngola tu aolia nono. Donc bato bautaka poto, bamama bayaya tu boya awa bosele tu mpe. Donc awa so okoti na kati, eloko ebangisaka nazo bashak malili. So nakoti na kati loka mutu mona bakobukabukabuka nzoto. Elanga libela. Elanga libela masaka depuis kuta benga elanga libela. Donc boya bino bosele tu mpe biloko bakati oyo ezali ya bamuswamba, baleshek, bata molongo ya nsima. Et puis awa elo ebangisa so olie osikoma bapompo na parfum ta niveau. Soki olie bapompo na parfum bape osi na puta yo moto obenda. Nyonso ezali awa. Wana ekomi kindoki te. Na puta obendi so bote na kirida tala na yango nazwi lisusu nalie ndunda me ekotikotinga. Et puis ya tout ça na masi wana nayebisa bango, bokosana ti musique ya bien ezali. Nga na kamwe na surtout nayekuta nzembo na mo Fabregas ayibinga po esala succès mikolo ebeta siko. Nga moko nango na biso boyeki na bando oyembela bino bokango ndambo ndenge nga mo nayembango. Donc tous les mutu to mwana poto mwana so boye nga mo radio na bino botaka micho bozwa biye mo radio na bino neti eloko na nga somelanga diama obetelanga na mosapi oyo obetelaka diambe ninga diama sokomeli fula yango malembe ekendelango na mopepe ninga ekendaka nde na mopepe nabombi à suivre. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup à merci beaucoup à Jimmy encore et toujours. Merci beaucoup à Jordan Kambala devant la caméra, vraiment. Jordan Kambala quand il y a grosse moune za pona batu nyonso. Oh nga na yoka na te na intel nga na yoka na te vedi grosse moune za kana motema bo mama na yoka na tous les motos. Donc ba espace za moko espace grosse moune de Congo France. Merci encore à mon boss monsieur José Didi Pumba donc ça yo zo lele. Yango na benga bon what is the donc na yebisa bango ke what is the cela veut dire nakenda na bango likolo mpo baluka bainterprète ti lelo bainterprète bamonana te. Veut dire babenga batia bacrédit, bacrédit esila, bainterprète bakomonana te. Yango na obenga bango kaka bamuswamba, baleshek, bato ya molongo nsima. Ta ndenge ecompliquer bino, baleshek, ta ndenge ecompliquer bino. So lele kaka bana mbwa elobi ata mula mikolo. Balingi bana mbwa te, bana tchaku. Balingi kaka, balingi na bango bana mbwa te. Balingi kaka bana tchaku. Mpona benga bango lisusu bana tchaku. Balingi kaka bana tchaku babita ndenge Tende ta ndenge esali bokosilisa. Kasi onde baati wana ndenge bakobwa tande ete tande ebukani osilisa yango sokoletela bien. Merci beaucoup à mon boss, hein. Boss Nanga Josué de Didi Pumba. Merci encore. Donc, Babi Congo France, Congo France, à la grosse mouli. Je dis, Moutou, ça, la Babi grosse mouli, la seule staff Nanga, c'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde. Vraiment, il reçoit la paix. Hein, moi, et l'euro grosse mouli, c'est déjà. Naza déjà un journaliste et à féliciter, à encourager vraiment. Merci encore à monsieur Josué de Didi Pumba. On a vraiment papa Nanga, donc, ce le lot, il y a monde entier. Ah. Omona bana balata biloko milai. Bana baboya, baboya koyoka mutu kande tobe tokoyoka mutu te. Bana basala bango basala ndenge akei kaka, na ndenge mabe te. Bana baza na bango me na ndenge akei kaka, po bato mosusu bazala na ndenge moko oyobi kaka bana baza ke eza chaleur. Donc voilà. Nazo continuer kaka toujours ya koremercier boss na nga. Donc sans boss na nga, sans Congo France, mais nga mpe grosse mouli na bino. nalingaka naza te. Donc à travers boss na nga, monsieur Josué Didi Likumba, na site na biso Congo France oyo ekanga masolo. Lelo Congo France eboti mwana ti, eboti vraiment mwana yango oyo, oyo grosse moulire aboti vraiment. Merci na bato nyonso boencourage yanga, bosoutenaka ngai, bobengaka nga tobeta masolo. Merci beaucoup aussi ya commanda Pupu depuis Kenya. Babi prêtre banda lelo ti lobi baboyo mpo bango bandani wa koboya commanda Pupu prêtre aluki na ye mpe baprêtre ne. Me nga vraiment nazoconfirme, commanda Pupu prêtre banda lelo ti lobi bazwi wapi. Merci beaucoup, merci beaucoup na espace na nga. Vraiment nazokonte kaka koremercier boss na ngai ya Congo France, ye Zolele, mon papa que j'aime beaucoup, mon boss monsieur Josué Lili, notre manager de Congo France. Nabwaki bato te. Congo France yango ti Congo France eboti bana babibanda, c'est Paris. Commanda Pupu prêtre na kati ya Kenya. Sikoyo nde yebisanga loka na Kenya, tala nango esaka place ozali ve yo oyebi osala ebele ve nanga Pupu, commanda Pupu, yeba maison mère, papa Makintosh, oyebi ka frère, inchallah. Ok, merci beaucoup à Jimmy Achoki encore et toujours. Tozozelo na juin awa mpo koya mpo tokoyoka kutu mutu te. Babi likolo kaka tokobenga bango nde bamuswamba, bango nde grosse moulure ake na bino likolo na wati zeto, bokobundaka nango na bobunda ye na bino te. Grosse moulure ake na bino na wati zeto mpo nayebike na nsima na nga bokolanda nga mpo boya bamalanda ngulu bata molongo ya nsima. Mais grosse moulure kaka wati zeto likolo. Donc merci beaucoup à mon boss, monsieur Josué Didi Ikumba. Merci beaucoup, beaucoup à notre manager. Merci beaucoup aussi ya baya na nga totravailla na bango na Congo France, Papa Rolls, hein, Papa Rolls babizwanga bien wana esi nanga mpe totravailla ne na Congo France wana. Vraiment namoni mpe Nora Digital, ya nanga mpe nalingaka mingi na kati ya poto. Namoni mpe vieux nanga mpe oyo abenganga de tout le temps, aconseille yanga, mon vieux que j'aime beaucoup, Marc Tabu. On est là, on est ensemble, ya pas souci. Mosala nanga nayebi te soki osoka atanga na mokongo na okota déjà nake na boîte awa, nazali na terrasse sikoyo, bolanda ngai esu na boîte et puis na restaurant baleshek bamuswamba. Vraiment nayebi ke lelo bokolandalandalanda, bokosela grosse moulure ayambi na lelo. Vraiment grosse moulure ayambi nanga motu te, eza vraiment kaka espace ya grosse moulure de Congo France. Merci vraiment à mon boss, monsieur José Lili Likuma, oyo bajournaliste basangisaka te. J'espère bomoni vraiment toza awa na bacollègue ya Congo Lipanda. Je salue vraiment boss, boss Jimmy Achuki encore et toujours. On est là, on est ensemble, il y a pas de souci. Merci beaucoup aussi à Glody la mignonne ya Diasuka motema bato ya Tracy, mais Tracy Melenga pro nzambe ya montage. So bokomona baimage ya Congo France, bomoni koto ya Congo Lipanda ya Jimmy Achuki encore et toujours, bomoni koto ya Glody la Diasuka la mignonne. Donc cela veut dire elenge ya Congo, donc elengi tozovivre elengi na kati ya Congo. Donc cela veut dire awa merci beaucoup encore à monsieur José, boss na nga oyo lelo vraiment asali grosse moni. Tala lelo yango nalobaka vraiment Congo France ezalaka mingimingi ya bato bazalaka motu oyo basalaka, bazalaka vraiment na yango na bato ezalaka toujours na bainnovation. Merci encore à mon boss, monsieur José Didi Pomba. Congo France yango na kati ya Kin, espace grosse moulure de Congo France na Bandal. Ka nde tolobaka Bandal séparé France eye na kati ya Bandal, parent oyo yango oyo na kati ya Bandal na Cibango kasi 8 décembre wana bozala jamais dessus. Mama Lolonda, baba mama Loris la Congolia badi biso na London, Jimmy ya Choki encore et toujours. Merci beaucoup si ya mama Emili Nzema motema tous pepele ya mbeto babi joli mosei motema bato Alain Bina ndambo basi bakeseni. Ntango oyaka kina wa place eza kaka moko, espace grosse molu. Mwasi baloba ebele boye te, tikala yebisa bango somo songolo ebele ekoma loka mutu alesobeso tetra diare. Nayebisa bino espace oyo yaya, espace oyo eza kitoko. Taka mwasi kitoko boye aloka loso ya aa ebela moko moko. Tala espace ya boye oyo aza posa iya awa vanda okosanti basa kitoko. Tanga mo mwasi nde nazali naya kitoko partout, banda likolo ntina se okutanga attache te, okutanga nini te. Awa mpe ovanda kitoko, prix masanga pra bien nyonso awa etekama pra bien, obe tuku nyonso kolinga whisky nyonso ezali yo moka nde mpona mpe mbongo no eza ofele te, ekweyaka te. Ok, merci beaucoup. Au Congo. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.